votre pays, car votre bonheur en dépend. Je ne peux plus me présenter, mais pour les gens qui doivent nous capter pour la première fois, moi c'est Mireille Mboula, la présentatrice de cette émission que vous aimez autant. Nous aimons à Kinshasa. Kinshasa, c'est où? C'est la capitale de la RDC. Vous voyez, à côté de moi, j'ai un homme parfois féticheur, parfois il est un peu mystique, on ne connaît pas vraiment, mais c'est Maître Franck Kalolo. On doit parler surtout, rien, il n'y a rien qu'on va cacher. C'est juste pour vous faire comprendre qui est au juste Monsieur Franck Kalolo. Mais c'est un maître, alors ça va se savoir sur ce plateau. Restez surtout branchés sur notre chaîne Erotech TV. Bonjour Maître Kalolo Franck. Bonjour madame. Bonjour, parce que c'est une émission à caractère bilingue. Hein? Oui. Merci. Erotech TV, c'est bilingue. Oui. Merci na bandimi nyonso, na benga bino bandimi parce que bondima ko disposer temps na bino pour que bolandaka l'émission. Topesaka bino ba news ya mboka na biso à temps réel. Bandeko nyonso balandaka Erotech TV, napesi bino bambote. Tozali disposé ya kopesa bino news ya mboka na biso parce qu'on a que ce pays. Ata boza libanda mboka, mais Congo eza mboka bakoko na bino. Voilà pourquoi boyokaka kanda epesa bino bazage soki Congo etamboli bien te. Naza wana mpo lelo bozwa actualité à temps réel. Merci. Bien dit. Ah, on est mieux que ce soit, hein? C'est ce qu'on a l'habitude de dire. Maître Kilolo, vous allez qui reçu et pas chef de l'État de la consultation plutôt. Alors, moi, bah, secret nini bosololaki, parce que on avait remarqué que bosololaki en pleine heure, mais bokendaki un peu en coulisses avec chef de l'État. Est-ce que vous pouvez moi, bah, secret à 5 minutes, vous allez qui chef de l'État en coulisses? Bon, chef de l'État, azali incarné symbole ya unité nationale. Aza esprit. Donc, bandoki nyonso ya Congo, makambo nyonso ya mabe na malamu ya Congo, ye moto azogérer yango parce aza chef de l'État. Omoni, so oza Congolais, oya ndoki, ye ka aza président na yo. So oza Congolais, oza pasteur, ye aza président na yo. So oza Congolais, oza journaliste, aza président na yo. Voilà pourquoi azo incarné symbole wana unité nationale. Na consultation, tokendeki koyebisa chef de l'État parce que mboka ekokamba na bato mibale te. Mwasi na mobali bakambaka ndako na bango, bakokamba mboka te. Mais siko FCC na FCC. Il veut dire FCC, hein, pour les gens qui ne comprennent pas. Mais ezalaka FCC. Bato ya FCC, bato oyo azalaki ya président ya kala, oyo Kabila, oyo Kabila, mpo mikolo oyo chambre à coucher ekomeli problème, aza na moto akosakana te. Donc tokendeki pour que tosolo makambo mboka. Badéputé bazalaki badéputé ya Kabila. Tolandaki koko Niangi alobi: biso oza badéputé ya Kabila, mais biso badéputé ezala député ya mboka, ya peuple congolais, mais bakomi badéputé ya Kabila. Ah, tokomaki kirie, tobi te, tokoti mambo boye te. Il faut tosolola mokonzi ya mboka akabwana na bato wana. Et puis pepe, likambo ya pepe lisusu ilungi-lungamba, tobengaki pepe, pepe parce que aza pepe ya bana. Moni aza koko, aza papa, aza bokilo, aza nyonso. Voilà pourquoi bana oyo bazokola mikolo benga mingi pepe. Tosolola mokonzi ya mboka koma yo kozala chef de l'État, baindividu moko bo boza na bango na kati alliance, babanda osaboter baaction na yo. Yo olobi na ntongo, bango balobi na poko. Otie libaya, balongoli. Te, bato na baministre oyo, ministre ya finance, basele wana obloquer makambo ya chef de l'État. Non, totikali omona yango te. Et croyez que chef de l'État banda osala baventure nde ozoluka consultation wana mpo topesa ye mayele. Poids totiaki biso Sergili neti nga namemelaki ye bapoids moko. Discours na ye, 90 ya baréalisation wana alobaki na kati ya discours eza na kati ya cahier de charge oyo namemelaki. Je suis parmi les hommes très heureux oyo bapesaki ye makambo mpe asaleli yango. Il a eu le temps de m'écouter. J'ai parlé avec lui pendant 25 minutes. Après 25 minutes, so tosoli 5 minutes mopanzi. Yango toza na mposa toyeba. Te, wana naloba te. Wana ata oye ndeni, naloba te. Abombi. Mais ça va, c'est ça va. Nasololaki na mokonzi ya mboka. Ye yango. Nasolaki na mokonzi ya mboka, acomprendre makambo ezo biso ovanda na cité. Biso oza na bagarde te. Et c'est pourquoi oza na garde te, mais oza têtu. Et puis tomona bakotela yo na baarme awa, mwa kisi omona edingo te. Parfois asimbi, soki omoni bolimo oyo quoi. Parce que biloko osalaka wana, olansaka badéfi moko, bolukaka, ozala na badiversion moko ke na époque ya président outi koleka, vraiment tu ne pouvais pas résister, mais tu as résisté quand même. Wana kisi moko, likasa moko boye basimbisa. Omoni, oui, ngai kisi na ngai eza mibeko ya mboka, eza mibeko ya mboka. Omoni, chef de l'État Félix aye, il faut azo prôner sur l'État de droit. L'État de droit, c'est le respect des textes. On ne peut pas, nayebisa chef de l'État, nalobi, on ne peut pas diriger un pays avec des intouchables. Nous devons transformer les intouchables en touchables. Omoni, bato nyonso nafundafunaka bango wana, bino nde bomona bango neti baza bato moko boye baleki. Ce sont des Congolais comme tout Congolais. Peut-être baleki ngai na santé. Et pourquoi, oh, il y a encore problème, il y a plainte contre Kwebe et qui Kimpele. Kimpele. Tokolobela makambo yango. Donc awa tozali na Congo, Congolais azali likolo ya bacongolais misusu baza te. Biso nyonso toza ego. C'est l'article 12 de la Constitution qui le prévoit, mama. Eza kaka l'égalité, tous les Congolais sont égaux devant la loi. Donc onyati nga na nzela, na porte plainte mpe bakangi na Bakanga. Baomonaki maître na Te, bamona te. Soki naza na raison te, bakokanga ngai. Wana nde affaire ya État de Mpe État de droit nde yango wana. Ngai nasolaki na chef de l'État ka makambo État de droit. Même structure na biso ezalaka mingi makambo État de droit. Ozo comprendre? Biso ozongisa makambo na nzela, baintouchable bazala te. Yango omona ete ba osali bonani ati yo. Je vous signale que ye nde mutu affaire Mbuma, vous vous souvenez, ye moto akotisi ye na mur wana. Soki bato bayebi te, c'est lui, Frank Kalolo, nde asalaki ke le monsieur qui voulait faire manger notre président le fruit, lui-même a mangé son fruit. Voilà. Voilà. Mais omoni bato neti babarnabe wana, Barnabe, eh, un garçon mo têtu, hein. A têtu. Et puis moni bato ya Kabila, ondire baliesa bango kisi kindoki. Donc soki azwi ka assurance ya individu moko, alobi: "Ah, nga na osala boye." Non, il faut otala nano nsima, otali Ozongi motu. Individu oyo azotinda ngai nasala makambo ya boye, soki pire eyeli ngai, est seras-tu la mesure ya kopesa solution avant osala likambo? Mais non, tu te réveilles le matin comme ça là, obi non, omoni, ah, Tshisekedi faut démissionner. Soki adémission, soki alingi kobomisa bato te. Bapesi micro kutu, biso toza micro ya bien. Merci beaucoup na Erotec TV, parce que micro na bino eza bien. Mais micro na bango basimbi, on dirait azoprêcher, on dirait azointerpréter. Omoni ya chef de l'État wana, Tshisekedi faut atika. Soki atiki te, aolia mbuma. Te, alobaki ale te, akozwa mbuma. Oh, bien précisé. Les gens interprètent mal. Akozwa mbuma, bavideo eza. Oui, on en a tous. Ouais. Akozwa mbuma. Nous avons réfléchi, on dit: mais non, ces gars ici, c'est pré... c'est pré- il se croit être qui? Amona, on dirait toza na ntango ya Kabila, hein, où il y avait l'impunité. Natuni bato na ye na boyebisa moto na bino wana, so acontinue langage wana, il va rencontrer Sergini na nzela na ye. No, il a continué na baaventure na ye, action kaka moko ta ye wana. Asengaki bolimbisi liboso ya nini? Omonaki alipapa kilote na nini? Teli wana mpe ebimi, hein? Ebimi, mais kasi ye abandi okende na bémission na costume, mais asambisa costume na kilote. Et puis borédiculiser, botindele basi. Non, mais on ne peut pas Basi blaguer. nde baye na Barnabe. On ne peut pas, non, non. Basi wana baza bapolicier, bakoki kosaka na mokonzi ya mboka te. Omoni, na mboka oyo toza boye, soki osakani na mokonzi ya mboka kaka, hein, eke oza na raison na yo te, olingi ofaire révolter bato, basakana te. Mais oui, influence ya mabe, hein? Hein? Influence ya mabe. So botelemelaka eloko wana te, c'est n'importe Mais qui je vous dis pouvait vrai. dire n'importe quoi sur chef de Omoni, l'État. biloko biso, biloko mingi onga natelemelaka, eza kaka babiloko oyaka na influence mabe. Toza na mboka oyo 90 bacongolais bayebi mibeko ya mboka te, hein. Parce que na ntango ya Kabila, bavulgarisa baloi de la République te. Yango na bisa chef de l'État apesanga charge wana. Apesi. Azopesa na Sergili. Nous allons commencer ya kosensibiliser population, bayeba baloi de la République ainsi que ses mesures d'application. Biso oza wana oyo bapesa biso ministère, to na besoin nango te. Bolingi baministère, bapesa bino, bozwa. Mais biso kaka loi ya mboka, loi kaka ya mboka. Po yango nde pumu, hein? Loi kaka ya mboka. Bino bozwa baministère na bino, biso kaka loi ya mboka. Mpona ministre, ata ozwi ministère yango, soki omeki, maître aza na nzela Te. Na yo. Omona makambo na yo, okomona makambo na yo. Congo, il faut échanger. Obele mwa apesanga kanda ya nini? Omona ndambo ya bato bazovivre bien. Ebele bazomona pasi et ça nous énerve juridiquement. Hein? Il faut qu'on délivre bato mosusu juridiquement. Juridiquement, hein? Hein? Ozwa délivrance juridique, pas action na justice. Oyo mikolo ya nde so tofundi yo kaka ntango ozokende mopanzi wana basambisi yo boloko. Soki ozwi ka mandat de comparution to invitation, yebisa ya madame ke bongisela nga drap, bongisela nga yesu oyo nake nanga pavillon 11. Maître, affaire plainte contre Kwebe ekomi na niveau? Kwebe tata wana aza na baproblème neti ya Mwanda Nsemi, mais il faut basoigne ye sikoyo à partir ya baprison ya poto. Na c'est vrai, parce que na poto baprison basoigne ya bato bien. Kwebe Kimpele tata wana aza bientôt 80 ans. Tata wana atravaille na Mobutu, atravaille na Mobutu, batindiki Mobutu ntina Maroc. Wo Kwebe Kimpele aza ata na velo te na Kinshasa. Vous avez vérifié? Je vous dis vrai, aza na velo te. Naza nyonso asali na aza na eloko te na poto. Kutu nanu kuna aza locataire, avanda na Liège. Toyebi na adresse na ye. On est déjà en collaboration avec le procureur de là au commissariat baréfugié, tout ça. Obiye plainte obeteli ya parquet général ya Kinshasa Goma mpona offense envers le chef de l'État na haine tribale. Ayini baluba mutu wana. Yango mosi otali ye azwi kutu chance moke mpo aza nano na distance. Soki azalaka awa, mbele deja so olie vungule na makala. Yo to kutu na besoin ya nini na yo wana ti? Donc c'est comme si mutu moko boye, papa ta ya bawendo wana, mozi akufa, bando compense bawendo, ayebwa te lo tokola na bino. Eseko Tshisekedi akorécompense yo ka na makala. Récompense no eza kaka na prison. Nous allons te récompenser. Déjà commission rogatoire omomoi ngai nazo biso après émission na bino babengi ngai, nazokende ozwa commission rogatoire wana na baagent Interpol. Oza da saisi Interpol pan commission rogatoire, procureur ya Liège ezokoma kuna, bakointerpele ye kuna au commissariat baréfugié mpo toatake na babilo. Yo oli ovanda na yo, oliaka no shawarma, bazokabela okuna ofele, okoluka baproblème na mokonzi ya mboka. Obozanga Sergili toza. Maintenant on a touché même statut na baréfugié. Nous devons tout savoir. Yo ozalaki na ntango Mobutu, olongo oke kuna. Depuis kaka komi réfugié, yo okoma réfugié nini? Omoni omilukeli baproblème, okufa na souci. Maître, maître. Omilukeli baproblème yo moko. Et on va à partir de là nanu Liège, on va t'arrêter pour comprendre que l'institution président de la République eza na limite te. Eza gouvernement te, c'est l'institution gouvernement de la République, hein? Yango wana eza na balimite na parlement, mais l'institution président de la République, yango na chef de l'État, soki alongwe akendaka tambola na institution na ye. Il signe même des contrats, des conventions à distance avec d'autres États. Pas oyo premier ministre akosala te, mais lui il le fait. Vous comprenez? Parce que c'est une institution attachée. Donc ezotambola na Félix na nzoto na ye. So atamboli boye, akei na institution na ye. Même akoti toilette, akoti na institution na ye. So abimi libanda, abimi na institution na ye. Alors c'est une institution qui est sacrée, oyo mutu n'importe qui akosakana nango te. Onamuki na ntongo boye, kwebe nga kwebe yo, ntango ozoba kwebe mpo soutenir Mamuno Fayulu oyo ndeko na yo moto abandu epa na bino awa, ata batoilette publique eza te. Yo kwebe osala nini? Kwebe Kimpele nde ozana osala nini? Nous allons t'aider, tu vas te reposer bien na amigo, tu seras bien là-bas. Bokanga yo. Voilà. Je te promets, semaine oyo esila te, Eh, opeseli ya bapaster mosala basambela, me mabondela bango mpe okóma awa te na Sergi. Ndeko no Fayulu aza na bureau na ye awa awa na enseignement. Bakiti oyo eza kuna, maplasi mosusu eza babukana detola en lambeau. Est-ce que tu as déjà visité? Ovandi ka boye, monoko noka baluba baluba, asali yo nini? Tu te prétends être stratège koleka baluba. Et pourquoi haine tribale? Toza na besoin ya bomoko. Pourquoi badivergence, kociter bikolo po esala nini? Sont des Congolais. Félix, c'est un Congolais. Vous lui laissez le temps à travailler. Après aolongwa na ye. Soki yo mpe opose candidature na yo, koya nete Kizenge mpe azwaka premier ministre na kimokolo, tu peux aussi, on peut te récompenser. Mais na moment eza nde te, eza nde te. Comme tu as échoué à gagner ta vie, c'est ton problème. Laisse ata bakoko na baza. Obi eloko mosusu eza mabe ezani koyebi kipele alobi azalaki professeur, atangisa bato, bato nyonso aforme bakufa. C'est ce que moi j'ai retenu na conversation na ye. Comment yo okotangisa bato nyonso bakufa, yo moto otangisa otikali? Mais eza mystique. Yo oforme bana, bana nyonso bakufa mpe koma yo oyokaka sango ke bana no oformaka nyonso bakufa? Na moto apesa yo sango wana mpe bakufela nini? Cause eza nini? Okoyebisa bato te, oloba ngo statut no ya baréfugié. Nous avons déjà attaqué, hein? Ezali nete baaventure. Il faut lire le signe du temps. Otouche eloko batouchaka te. Chef de l'État aza moninga na yo te. Yo olobi okotika te, yo omesana kofinga age na yo, mais nous, nous allons te délivrer juridiquement osamba. Voilà, juridiquement, on va vous délivrer, messieurs. Alors, nous avons besoin de haine tribale aux na kati ya bato. Eza na sens te. C'est maître qui est en train de te parler là, que tu le veuilles ou pas, tu dois répondre à la justice. Maître Franck, affaire ya FCC. FCC, est-ce que eza lisusu en vie ou bien c'est panzani? FCC ekufa kala. Jour nga nakeka consultation, nabimi libanda boye, bamicro batielaki nga wana pa bavideo eza nayo mpe na bino ya video nyonso tobomona obotiaka yango mpe na kati ya aéroteke. FCC ekufaki jour wana, ese ekufaki na baconsultation kala. Eza ntango badestitue Mabunda te, ezalaki pendant bajika pile basi basila kala te. Mabunda deya makambo nde esilaki depuis kala. Eza neti moto okufi, batio na morgue, mikolo ezali mokolo bobimisa yo, bao bakiyebaki te kokufaki, bomoni moto oyo ekufa nde 2 ans nango kaka bato basutuki. Mais esi ekufa kala, esi ekufa kala, ekufi na baconsultation. Eye okufi lisusu bien bien bien. Tokosi bango na morgue. Jour chef de l'État apesaki barestriction ya consultation, alobi ngai na panzani na FCC. Ozo comprendre? Wana bazalaki na morgue, bazozela déjà enterrement na bango. Voilà. Na discours oyo esu Mabunda sikoyo, ntango baobeti mama Mabunda, mama mo têtu, hein, atika bitumba noki te, mais elle avait accepté d'être ridiculisée. On va vous ridiculiser comme ça toujours na batexte. Omoni importance ya état de droit, éveil ya conscience, bato bazwi conscience. Mais as'excusaki quand même. Nani alimbisi yo? Offense bacongolais ebele boye, yo kosenga, asengi bolimbisi ya congolais nani? Moko to mibale? Devant l'Assemblée. Te, po bapesa azalaki malinikele te, batikela ye abi nasengi bolimbisi, cette fois-ci na obongisa. Ah, 2 ans mobimba obongisi te nde ambalo. Ah, po oyiba bien, kende kuna bakomboli 289 voix. Avandi ye mo abimi tio, bazalaki obima moko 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 moko, mosusu apike crise, Kester adjoint. Ah oui. Hein? Tolandaki yango. Tosali union de prière, tosali union de prière, abiki abiki, bazo destitue lisusu bien bien na bureau d'âge. Tambo Mwamba ye mpe ambikisa, baza déjà 78 signature. Est-ce que c'est vrai, Tambo Mwamba sera aussi destitué? Ye kutu akotika avant. Akotika nde. Ye azo démissionner avant, adémissionner avant, sinon ridicule eza grave. Ridicule nazoyebisa yo, omoni même Satan akimi bango, bazo na protection te. Ebale mpe koto Covid ye sauvetage eza te. Oyoki soni, ovandi awa. Après ntango bazolonga kaka wana pas action, obi affaire eza nini? Ntango bainstalle kaka babureau définitive, baza na badossier ya kosakana ti na bama Mabunda wana, baza na badossier selo molo. Azo risquer. Akende wapi? Wakangama pavillon neuf, zelo ozomona makambo esalema. Donc avenir na ye eza déjà en danger. Te, mais mbongo ya badétourné wana eza mbongo ya l'état ti, eza mbongo ya bacontribuable congolais. On va auditer sur gestion ya mutu na mutu. Maintenant bolamu eza nini? Bureau oyo okota sikoyo ezalaka soki bato ya kala FCC wana, bato ya bamesale, soki kaka obeti action na justice, pan procureur général asengi levée d'immunité, mbala moko balongoli seconde. Omoi sikoyo danse nde ozala pa balongoli ale. État de droit oyo. Bango nde balukaki yango. Oh, état de droit, Félix makambo memi. Amemi makambo ya bien. Asungi bacongolais. Moto nyonso akomi kobanga. Oui, mboka il faut obanga, oyeba bisika obandeli. Na bisika osokoli. Donc nde naza boye ka maître aluki nga rando. Eh, natie libaya mpenza sisi eza kokanga bakangi. Surtout so naza na raison na. Oza na raison au fond. Kongo elengi. Eh. Soki amona na funda bango wana aza na raison. Donc raison na nde epesaka motu makasi ozala na raison te nga nagisaka na raison. Eh, mais il faut pas, s'il vous plaît, chef de l'État, lukeli ata euh, police ata moko parce que nde namoni akoti awa ye moko donc so eyindeli awa donc moto akosauve aza te talaka monoko oyo na teti te so sans garde du corps pema te garde aza na problème garde kuna bagarde wana mingi baza na esprit ya fcc baoteka yo bato wana omoni nene ozotambola na etambola boye otambola kaka na mibeko ya mboka mibeko eza pembeni epuis euh, euh, nzambe azali nzambe liboso eh, nzambe liboso na masolo bosolaki na félix ya 5 minutes evimbi so lisusu okomi teti makasi mpe yebisanga ata na litoobengaka ye président de la république chef de l'état félix ntango ozobenga félix wana ozobenga nete parce que nete félix kabange numbi oyo ya fcc parce que félix président mais veye bisanga ata na litoi 5 minutes wana bosolola nini te eh, ata na litoi na chef de l'état ovimbi lisu makasi na chef de l'état 5 eh, minutes wana yebisanga ata na litoi chef de l'état tosolaki makambo ya état de droit 5 euh, minutes en coulisses ezalaki état de droit mambo état de droit ah vefungo moko alobaki vraiment Congo eza biso nyonso hein ah, jamais donc voilà masolo ya coulisse te mhm. chef de l'état oyebisanga après émission akende mambo ya bien ya mboka kaka ekende liboso oyebisanga après émission euh, maître Franck avenir et donc mosala nini ba formateur bakoya kosala lisusu informateur azali mutu oyo il faut a identifier majorité parlementaire conformément na prescrit article 78 alinéa 2 ya constitution ya rdc eza parmi ba recommandation na pesa chef de l'état a reconnaître eza na kati yango eza donc na, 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 na consultation na consultation donc si je comprends bien ce maître qui a fait donner euh, à notre chef mayele moko ebele oyo tomoni même na discours euh, na ye ebimi wana parce que nous avons de preuves qui oui. est là ba congolais donc, euh, discours ebele oyo yango cahier de charge cahier de charge yango euti nde epai ya maître Franck yango bien awa cahier de charge ya Sergili cahier de charge ya Sergili oyo tomemelaki chef de l'état na ba consultation yango donc discours nyonso na beti wana eza nde cerveau 90 pourcent cerveau ya te ya bacongolais ya bacongolais mais mingi mingi ya biso mpe mingi mingi ya biso ya bacongolais nyonso tout mais mingi mingi ouais, ouais, mais mingi mingi ya biso mpo na nini tolobi ya biso parce que oyo tokomi bazongeli yango nde yango tolobi ya biso mpe ezikendaki malamu voilà, voilà. nde na façon wana do ayokaki biso Vous êtes un homme à féliciter parce que vous avez aidé notre chef de l'État à apesa biso résultat ya consultation oyo biso nyonso tobimaki na balabala oyo mpe epesi divorce moko esalama nanu divorce ya bongo soki oza na tension okweya osala déjà avc en public baboyi yo omoni esalama nanu madame euh, epesaka courage euh, soki osassume soki ozotambola na moto mosusu boyokana bien te ah kotila ezage okabwani na ye ndenge na kotela bazage bafayulu balisanga bunganga omoni balisanga bunganga wana ba bato moko aluka poste nani nde apesa ye chef de l'état kanisa ah! nga kuna ya bato ebele na sergile bapesa bango baposte na bakongole mosoki opesa lisanga bunganga bapesaki ye na ntango ya fcc ya kabila asalaki nini otika ba jeu moko ya bata chef de l'état mbalo je vais vous dire une chose vous serez surpris omoni gouvernement ebima wana ekobima ata bato nyonso ya fcc bazokota na union sacré wana tozotimbela bango Oui, tozobangela bango te kobangela bango te celui qui trahit trahira toujours. Te, je vais vous dire une chose. Non. Confiance na bato wana bazoya baovanda na bande de touche. Mais oye, oye mpo okota osalaka yo moko te. Eh maman, oservaki Congo, merci beaucoup. Tu as accepté okota na vision ya chef de l'État, merci beaucoup. Oye. Yo moment biso tozo souffrir, to déboulonner bino. Bino bozo kota biso tosi to déboulonner bino, ba pesa poste nga te. Eh, yo tu Je veux vous combattre. Oui. Je veux vous combattre juridiquement. Bango défi. Défi. Bakovanda na bande de touche. Baza na ba main propre te. Il y a des Congolais baza na ba main propre qui n'ont pas encore géré ce pays, qui ont de l'expérience, qui se neto ba biso te. Nga naza moko na respecte trop. Moi j'attaque les intouchables. Oyo babangaka na mboka oyo na contribuer beaucoup pour que tokoma na union sacrée. Tala nga naza société civile oyo ya union sacrée. Eh. Naza cofondateur ya Union Sacrée. Oyebi Union Sacrée esalemi quand? Esalemi après baconsultation, mais existaki te. Vous, je crois que vous êtes d'accord avec moi, ezalaki te. Union Sacrée ezobotama na baconsultation, bafruit ya baconsultation, dont moi-même nazalaki mpe consulté. C'est Régili, hein? Donc naomi benga cofondateur ya Union Sacrée. Eh, Union Sacrée. Bravo. Oboya yango te. Félicitations. Merci. Ko société civile cofondateur oyo biso tokendaki na kati ya Union Sacrée, yo boya yango te. Et je vais soutenir la vision du chef de l'État. Serge nous soutient. Auto-soutenir. Ozo-soutenir yango déjà. Toko-soutenir. C'est Maître Franck Kilolo. Kalolo. Kalolo plutôt. Oyo boyokaka ba dégâts ebele oyo esalama salama salama, atiatia bato maboko, bavanda kuna mpe baolia vungule. Bato mosusu bakanisa ata mosusu aza mbinga. Te, nazaka moke. Pembe so ndeni libumu. Eh. Et je vous signale que cette émission est réalisée dans son bureau. Si vous regardez derrière nous, lambo nde nalinga yango te. Et chef de l'État, il est derrière nous en train de nous regarder ndenge tozo réaliser cette émission. Mais nayinaka elamba oyo depuis époque ya Kabila, mais cette fois-ci nakomi kolinga yango parce que motema mpe mwana nde namoni sikoyo ezwi place. Eh, to je Auparavant nde ezalaki noir wana nde ezalaki na impact, mais blanc wana nde namoni mpenza ke ezojouer rôle nango na Union Sacrée surtout. Union o mikolo oyo, mikolo oyo eza Union Sacrée. Bato nyonso ya Kabila, boya na bino na Union Sacrée nde bozoya wana. Oui, parce que vous êtes des Congolais, nous vous recevons, mais poste te. Soki ososalaki, opesa nde bato na yo mosusu. Cette fois-ci eza aspect critère, hein? Critère crédibilité, hein? Et main propre aussi. Loyauté, il faut ezala. Bino bovandi kuna, boyibi yibi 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 yibi, boyesu batya bino. Kaka bino, mpo ani? Te, je vais vous combattre. Eh, eh. Maître. Bakoya nde na bato na bango. Vous savez, il faut promouvoir aussi la jeunesse oyo eza kati na bango. Batata wana ozomona baza na bajeune oyo baza compétent na kati ya baparti politique na bango, qui sont aussi des députés, bamisusu capable ya kocontribuer na kati ya mboka. Mais bango balingi kaka bango nde badirigeaka, ekosimba te, esili. Nous allons vous combattre parce que stratégie, expérience ni boza nango, par expérience ya moyibi, ya kodétourner, vous êtes des experts na badétournement. Nous vous disons oui, merci pour l'expérience en détournement, Eh, mais bozali baexpert te en exemplaire pour que bocontribue na mboka te. Laissez-nous travailler, laissez la jeunesse faire le travail. Le chef de l'État écoute, ses services suivent Erotec. Nga nazolukela bajeune misala, bajeune bazwa misala. Gouvernement azomona soki ozali 35 ministres, 10 ministres jeunes ou bien 15. Bapepe lisusu te. Te, bapepe omoni pepe ilunga ndenge azosala makambo oyo, akomi bouleversé, akende kote babenda ye, démissionnaire. Aosupporte lisusu presse Achita te ata démission. moke. Nde omona bongo moto asali AVC, AVC, bamatériel mpe ya malongo eza te, mpo ozalaka so bobeli wana, kende mboka, boke libanda te. Mikolo chef d'État baobongisa bahôpitaux, baplateau, ozalaka kaka bakangi yo, bazalaka so bakangi bango, abandi maladi. Ntango boyibaka, bobelaka te. Boyibaka, bobelaka te. So bakangi yo, obeli, omona oke libanda te. Omoni ebele nde bazalaka te, bazosenga, bazobima kaka. La Bible Bible ata na dit, banzete. Litoyi ya Nzambe ezalaka incliné vers nous, nous ses enfants. Malheureusement pour les gens de mauvaise foi, litoyi ya notre président Félix Antoine Tshisekedi eza incliné vers le peuple, malheureusement. Alors, maître a lancé bino défi. Défi il va, makasi. Il va vous combattre. Malheureusement pour vous, Non, vous allez bozali traquer. na adversaire moko na nzela na bino. Bogafe kaka, vous trouverez maître Franck na nzela na bino. Mama, tokolinga te. Ils ne sont pas modèle, bapapa oyo. Bato nde bazolunga wana, bozoya FCC boye na moto abengi bino, bino nde bozoya te. A bomiyeli bino moko na moto abengi bino. Olobaki bozwa majorité, majorité na bino eseprouvaki na parlement, bureau ekwei te, badiscipline bino. Tala humiliation moko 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 bu na bureau d'âge. Maître, Je suis très content amona rapporteur ya bureau d'âge wana aza mwana moke, mwana Jean Lucien Busa. Oui, c'est un jeune et moi je te soutiens na oyo mosusu ya mwana mwasi wana. Voilà. Je vous soutiens, même na président na bango wana. Omoni baye na, na révolution moko stabilité moko oh, même na bilongi na bango. Oui, modération ekoti ya malamu na nini osanti na parlement. Eh soki ezala na ntango akoki bonome badepute mpe bakongole mpe bakomi badepute ah, nombre mpe eza moke ya 500 batia ata 2000 mais boko mpe 2000 eza te. Voilà, maître, tokomi presque na suka, mais moi question na biso ya suka, avenir nini cash aza nango? Cash ezala su te, cash ekufa. Je le dis tout oyo, je m'assume. Cash ezalaka lisusu te. Cash ezalaki eloko na FCC, cash ezala su te, cash ekufa. Eza nde union sacrée. Donc cash boye efasa. Esila, cash ezala su te. Cash nde nini? Ezala su te. Biso ozala na bato ya cash te. Ngai na moto ya union sacrée, ngai naza société civile na union sacrée. Cash eza te. Union sacrée eza nini? Ezali lisanga, l'unité, eh, ya bacongolais nyonso, rassemblement ya bacongolais nyonso. Comprenez? Na kati ya bomoko wana, bao bazali na bamakanisi ya malamu, des pensées sacrées, des pensées bonnes, des idées ya malamu oyo ya kotombola mboka, union sacrée de la nation. Ozo comprendre? Lisanga ya bakongomani nyonso ya makanisi malamu mpo na mboka, mpo na kotombola mboka, nde bino na kati ya biso ozali. Cash ezali su te, kati ekufaka, bakufa nzela moko na FCC. Cash eza te. So olobi cash, c'est-à-dire badepute nyonso ya Moïse Katumbi wana, obenga bana mpo bazalaki na opposition, baza badepute ya union sacrée. Ya Jean Pierre Bemba baza union sacrée, ya Bahati bazalaki na cash te. Bahati aza na union sacrée te. Donc alliance eza te awa, mambo alliance oyo te. Autorité morale na union sacrée aza te. Autorité immorale bazobenga bamosusu ndenge te. Aza te. Omoni biloko wana nde ebomi mboka. Na union sacrée toza kaka na président de la République, chef de l'État, oyo bato bakotravaille na vision na ye. Ozo comprendre? Pour l'intérêt ya peuple congolais. Autorité nani te, eza te. Autorité morale. Te, bor wana eza lisusu te. Babiloko wana ekufa kala. Autorité eza biloko na kinga kati kuna, ezaka kala, bakendaka kuna, bapanzani bango nyonso. Eza banemi kutu bakei. Nazopesa kikinga kati wana ekokoma lieu ya tourisme. Eza zo. Tokokita na bacaméra na biso Erotec. Eza zo. Tozwela bino bilili parce que nini yango esilaka. Eza to parce que banyama eza kuna wana mpe photo auditeur. Voilà. Na bambongo nini. Toyambaki mpo na bino maître oyo boyebi déjà, moyen koprésente lisusu plusieurs fois eza te. Mais maître, naza na mposa opesa bato et surtout les Congolais de diaspora mbote na quatre langues nationales. Bacongolais ya diaspora bazali bandeko na biso. Avant nanu opesa bango mbote na quatre langues nationales, nabandi nanu kopesa nanu bambote na bato oyo ngai nalinga mingi na diaspora. Omoni honorable Mpoi, il faut napesa ye bambote ebele. Napesi mbote mon PDG. Ouais, napesi mbote mingi na balandi nyonso balandaka Erotec TV, ba docteur Mbo, bapasha na Hollande, boza tellement ebele, tellement ebele. Badémonstration boza kuna, moto akombo démonstration. Eyebangisa. Ah. Sénateur avi kobosana te Didier Maneno. Ouais, Didier Maneno, nayokaki baintervention na yo mingi. Bambote yango wana. Ngai nasepela nini na bato neti babino boye ndaki oyo na Erotec TV. Donc bambote wana ya maître Frank Kalolo ekomela yo d'esprit wana. Ah, il faut ozalazalaka nango na tele wana. Donc napesi mpe bambote na kwebeki mpele mpo azokɔta na prison kala te. Napesi oyo bambote ya suka, bambote no ya suka yango wana. Ozokɔta na prison, oyamba deya bambote mpo ozwa yango su te. Kuna mpe télévision eza. Te, omona mamona tension na yo kuna. Ngai naza kuna te. Olobi mbote na quatre langues nationales. Quatre langues nationales, parce que bazolanda partout dans le monde. Ouais, merci beaucoup. Bandana mpe na français, bonjour. Mes frères et sœurs de la diaspora, voilà. Vous aimons tant. Je suis maître Franck Kalolo, le coordonnateur du Centre de réflexion juridique de la lutte contre l'impunité, une structure qui est composée des collectifs d'avocats défenseurs des droits fondamentaux. C'est une structure qui fait rage dans notre pays, qui traque tout le monde, sans exception, quel que soit votre rang social. Et quand vous violez, vous énervez les lois de la République, vous allez nous rencontrer sur votre chemin. On peut vous traquer à tout moment. Il suffit seulement de violer les lois de la République. Personne ne vous conseillera, mais plutôt c'est la peine. qui va vous conseiller. Oh, et voilà, vous avez tant de problèmes, de dossiers, contactez-nous. Nous sommes en mesure de vous défendre. Défendons les particuliers, on défend tout le monde. Nous voulons revêtir encore notre pays avec une autre image. Vous savez, les Congolais est minimisé ailleurs. Mais c'est le respect des lois, c'est l'état des droits, c'est la justice qui élève une nation. Lorsqu'on traque la Kabylie, ce n'est pas parce qu'on ne les aime pas, ce sont des Congolais, mais qui n'ont pas aimé les Congolais comme eux. Mais ils ont préféré aimer les Congos, c'est-à-dire ils ont pillé la richesse du Congo. Voilà pourquoi nous les traquons. Ils seront sanctionnés. Ils doivent répondre à leurs actes. Oh, napesi bino bambote. Congo eza mboka na bino na bomoko. Tolingi tribalisme te, tolingi bomoko na mboka na biso. Itabai moyo weno abana betu mandi mwana ni Maître Frank Kalolo ni litemu litungeji twai nyama kumikolo twetu bonso Tshisekedi nyama kumikolo bwani abandu nyama ya mutisu kubaza banende bikolo ndimani nwenu nkayenu bwani bumfumu bwetu twetu bwa bakongole bonso katweni droit wa rere tu kala ni mashi ya ba taliban bwani tutu mfumu wa ditunga nyama kumikolo. Merci beaucoup. Mapangi na munu, c'est ça, non? Tu as voulu ça? Ah. Je vais pour confondre un peu. Bien. Des tribales, quoi. Bote na beno mapangi na minu. Na munu. C'est na munu, non? J'ai parlé. Voilà. C'est bien parti, hein? Je vais maintenant à Swahili. Voilà, il reste ça. Tu veux, hein? Bien sûr. Salama na bakongomani yote, mimi ndugu yenu Maître Frank Kalolo, tuko tu hapa Kinshasa, tuko najipiganisha, tuko mukazi juu ya mugini yetu. Souci yetu ni ya kutransformer, ya kuchanger tu mugini. Tunaomba kwa tata, kwa mama, juu ya kila mtu tuko tu moja, hatupendi madivision, hatupendi matribalisme, tuko tu bandugu, tubakie tu bandugu, njo mugini yetu itatembea mzuri, njo tafurahi na changement, njo taona bientôt kunatafuta iye mugini yetu. Voilà, je suis satisfaite parce que ma mission est accomplie. Je voulais juste lui faire parler na balangue nyonso boyoki parce que nous nous aimons pas des tribales, nous nous aimons pas les gens qui divisent les gens. Notre famille, c'est la famille Hérotec. Alors, j'avais reçu pour vous cet homme. Qu'est-ce que je peux dire dans ma famille qui est aussi sa famille? Tout ce que nous pouvons faire pour Maître Franck, c'est juste prier pour lui. Bomoni combat oyo azali nango pour dénoncer le mal, azoke kotimola mabe place ebatami mpe atiango en public pour montrer que notre pays n'est plus comme auparavant. C'est le pays cette fois-ci des Fatshi, qu'on appelle affectueusement notre béton. Nous avons besoin de gens comme Maître Franck pour soutenir notre chef de l'État. Baoyo baza na besoin ya contact ya Maître Franck, vous allez lui contacter sur 081 99 97 665. Je répète, 81 99 97 665. C'est le numéro de Maître Franck. Alobi azali mpona bato nyonso, azali mpona bacongolais, surtout bao baza na raison. Oza na problème, obiki oza na raison, appelle Maître, azali na service na biso. Ezalaki esengo mingi ya koprésenter cette émission. Je vous signale que cette émission est réalisée dans son bureau. On était bien accueillis, moi et Montréal Moses. Vraiment, on était très à l'aise avant l'émission et j'espère que vous avez aimé notre émission. Si je cherche à saluer tout le monde, Montréal à Kokatanga son, mais je suis vraiment très heureuse de passer ces moments avec Maître Franck. Alors je salue toute la famille Hérotec partout dans le monde, vous nous suivez. Merci et à la prochaine.